molimo sikoyo oyo eyaka kolata nzoto. Alors liwa ezakaka bokabwani ya nzoto musuni na nzoto molimo. Tout à fait. Yango nde bobengi liwa. Po sikoyo na tango wana molimo kwa anime lisusu nzoto oyo musuni te. Donc ils la même sentiment, sensation. Ezali na molimo mais na musuni te. Donc ce qui molimo za kwa anime nzoto nde wana koki ko sentir. Mais ce qui molimo za kwa anime susu nzoto te ko sentir te ko mona te ko yoka te nyose sili liwa yango wana. Liwa yango wana. Siko nani akufaka? Nzoto ya musuni tango batiki ye bomo yesile pana ye yenda akufi. Mais molimo azo continuer ko vivre. Yenda za éternel akufaka te. Pona mutu nyonso sans exception. Ce qui bozongi même na likambu ya Adamu na Eva. Tango ba expliquer comment na Bible po ba dinga ikako ya ko embrouiller biso. Ah bon? Bango balobi nzamba azwi mabele. Asali ekeko te. Bon. Ekeko wana eza sans vie. Tu peux s'en souffle. Avant tu souffles ekeko wana eza sans vie. Mais eza sans vie. C'est que c'est bembe. Oui. Siko a souffler le bembe wana ebembe zwi bomo ouais. Bososoli bomo ye uti pa ya nzambe liwa e uti na nzoto na ebembe oya uti na mabele. Yango wana lokola bayaka kokutana basali nzoto ya mabele molimo auti pa nzambe aya koti na nzoto na liwa tango bakokabwana nde bobengi ke nzoto azongi na mabele. Voilà. Sikoyo il faut bokende ko bomba nzoto ngone sika ya malamu po molimo o ayaki kolata nzoto wana bozalaki na yelongo boyokana ki bosalisana ki siko fozala na ba bon souvenir na ye. Alors tango yake yi azongi na mokila molimo bino bosinzoto na ye boke bobombi ngone sika moko ya malonga mais relation wana ya bino na ye etikali. Yango siko ko sala ke mosala o ya salaki esika sukelaki baye balingi kokoba mosala wana il faut babenga ka ye parce que yende mayele yende mtazana mabomba mi oya bandeki kosalela wana ozobenga bomoyi wana mozobenga bomoyi il faut benga molimo wana il faut benga yango bapôtre ya Yesu po ba continuer œuvre ya Yesu il faut babenga ka ye Yesu osomona yango na domaine nyonso lokola biso bayindo toko benga bakoko na biso na ba domaine ya ba misala oyo bango basalaki biso soki tozoko ba musala ya mfumu kimbangu pona lobi ko bayindo référence na biso za mfumu kimbangu ba arabe référence na bango za Mahomet mindele référence na bango ezali Yesu na osepela mingi lokola papa nkusa evoke kuna mfumu kimbangu na osepela mingi bibish tolanda nanu element moko ya yaki nango oya prophétie papa Simon Kimbangu apesaka pour l'an 2000, comme ça, tu continues un peu. Non, ils ont prophétie plutôt. L'obéla Kango déjà depuis 2000. L'obéla Kango déjà depuis 2000. Les acquis. Tout à fait. Maïo, Zosa, les Mazélo, tout ça. On va suivre. Ata mundela zinyo sazokele na wana misi nyo sokele. Le bitika kanzwa na ye. Maski muneza biloko mukile kotika. Zokande za bufupa. Ozako kufa biloko eza ya yo. Ekanga biloko na yo mokokanga ngo te parce que na mutu oyebi eza biloko mokili ekotikala. Mais oyo liaka eza biloko mokili te. Oyo lataka biloko mokili te. Oyo salelaka biloko mokili te. Bongo bongo ozoloba te eza biloko ekotikala. Mawa mingi tata nzambe avant yo ya atielaki yo bilei atielaki yo bilona nanga nyonso me mondele aye epai na yo azwi manga na yo tala eza mawa mingi epesaka mpasi na motu mondele azwi manga oyo akuti epai na yo na malala abipesanga malala wana opesi ye malala opesi ye manga ake nango epai na ye ale manga ne bien ale malala na ye bien nikokoli ya manga wana na sukoli yango bien na deshe wana ya malala sukoli bien atiango na manzanza akomi jus de mangue jus d'orange atieli sukali mingi leri yo komona ngo bolobi vraiment bona somela jus
mais ce que vous avez dit, il y a un peu de manga. Mais il y a des gens qui ont décès dans l'Inzanza, Pessio. Quand on a décès, on dit ah, moi, Maria, Tinde, il y a vraiment Gia qui tombe. Donc, tu as apprécier le lingue à Bondele. Tata, maman, kaka, la bataille pour l'Afrique. Le lingue pour moi, il m'a gommé Tobi na kati ya mboka oyo. Pour côté ya bilete. Pour kongola motema, pour kontia nzambe komi pene. Mais pour kontia nzambe bino bozo zeli la wapi. Ah, etikali mukaya. Le président Kabila yena pour kontia nzambe parce que pour kontia nzambe dans les responsabilités de message la autre na moposa. Pour kontia nzambe dans l'Occident. Il y a un Occident qui est créé. Dans mon cando, dans le lobby, si nous parvenons à introduire des Bibles partout en Afrique avant que la révolution ne s'y installe, l'Église y survivra sous n'importe quel régime, même si tous les missionnaires en sont chassés et si toutes les églises y sont fermées. Alors, nous tenons à mettre la vision de la Bible. N'importe quel régime pour résister kaka parce qu'il y a des moyens de bisou et le président Kabila a un combat la ville va s'embellir président Kabila a un combat la ville va s'embellir l'américain l'impérialiste Nyoso la période président qui est aux États-Unis à New York babengisi basoi-disant basali na nzambe soi-disant basali na nzambe bakena bango kuna voilà bokende kosala consultation nationale lokola bazali bapeo mindele boyokaki bapoint oyo bango bapesaki mokonzi ya mboka mpona nini po ete soki aboyi makambo wana bato wana lokola bazali kokamba bino po kozala confiance na bapaster kozala confiance na badiacre na baévangéliste wana nyonso oyo bazali bapio mindele bato wana ntango bakoyebisa bino kaka te président Kabila aboyi koyokela biso basali na nzambe petite aboyi koyokela nzambe esengeli azala lisusu te nde bango bazwi makasi po ete bino bino ntango boyoka bongo bokosepela po balukeli ye mais soki alongwe nga nazotia mai na monoko. Voilà, ça c'était Papa Nkousso, 2000, hein, voilà. Ça fait déjà 18 ans. Et président Kabila Oyotozo, le Bela Wezaki, Mzé Laurent Désiré Kabila. Bon, parce que pour la prophétie, ils ont un peu évolué dans l'élément. Tout à fait, ok. Justement, tu as dit la prophétie, parce que là, tu as organisé là qui justement, nous avons diabolisé M. Kabila. Nous avons dit prophétie. Prophétie, ils ont dit que troisième président que vous mettez. Troisième président que vous mettez. Alors, le cas est commencé en l'an 2000. Quand vous avez 97, tu as 2003 ans. Ce que tu es pour prévenir la population, que M. Kabila, le troisième président, prophétie et lobby à Koumelate. Voilà, en 2000. Oui, non, pas oui, non, lobby. Ce qui est élément, on a côté Poussani, beaucoup de monde est ambassadeur itinérant. Kondo Freddy Moulongo. Donc, à lobby, bon peut s'en cassette. Nakumba acquis des droits. On a éviter mauvaise interprétation pour pas qu'on connaisse que Mbala Moussou, nous devons fomenter dans ma cambo wana. Mais monsieur Lingaki, Batouaz a déjà précaution que le col Musée Kabila a déjà 3 ans. Azali, troisième président, c'est le prophétie à Koumelati. Donc, quand on a deuxième alternative, il y a prophétie. Tout à fait. Il y a ça là que Aoumela. Deuxième alternative, Ezaki. Donc, deuxième alternative, Ezaki, parce que ceux qui bandimi nous étaient, il y a Koumelati. Deuxième alternative, ceux qui t'ont appuyé, il n'y a pas vendu sa bokonzi. Il y a Boyindo, il y a Koumela. Les temps que je sais, les marchons, il y a Bossanganyana, il y a ce qu'on a l'an 2000. Ce que Bino n'a pas annonce une année avant que président Joseph Kabila soit pouvoir. Si le président Kabila côté 4e président.
siko prophétie wana obisite bana ko tanga na période ya musée ezoloba ke siko tango 4e président koya akozala jeune akokuta mboka biteni na tour na ye akozongisa boyokani et puis akozwa mbongo ya ebele mpona kotonga nango mboka mpe lisusu na ntango na ye esclave akozala te mutu na mutu akoretrouve baorigine na ye neti ngai nesongi ya nzela mfumu nkusu na l'an 2000 nazotanga prophétie ya mfumu kimbangu ke 3e président akowumela te mpe 3e président awumeli te siko oyo aye yo koyebisa ngai aza 4e te okoconvaincre na nini asa histoire relaxée biso ke évidemment ça botali âge azaki jeune et bon ba professeur Mosco esukaki na 4e président to continuer non tozana na période ya 4e président parce que prophétie normalement il faut y a avant les faits n'est-ce pas donc prophétie là qui c'est justement que zo annoncer ba makambo koya sima prophétie za na sens te soki makambo salami déjà sima boyo yebisa biso ke prophétie lo ba ki boye donc faut to yeba déjà koya sima ezosalema fumu kimbango alobaila kanga alobaki yango siko mama bibisha komi curieuse akoyeba mela alobaki nini avant tokoma na 5e président toyana na makambo 4e président parce que c'est ce qu'on appelle le 4e président totie élément wana mpona baye balobaka ete président Kabila aza 4e te aza boyeboye te yango mosusu ko toyena élément na mpona kolakisa ke réellement azali 4e président élément wana eza ya 2000 ya l'an 2000 wana musée nano akufi te nani babobi ye te mozali trop jeune voilà ntango wana bomoni ke komba na bandi yango kala par rapport à bazolobake non te omoni aliaka mbongo siko peut-être série wana ndo ozalaka trop médiatisé te bandaki osolobaka na yo mais élément na tanka tosilisi eleki mbamona RTNC wa bon RTNC wana déjà wana musée ayoki mpe ke professeur lobika oumela te bopesaka mpe cassette wana epai ya ambassadeur itinérant topesaki cassette ezalaki ekendeki na baservice babisika nyonso biso ntango tozoloba bosolo tobangelaka yango te nde wana neti lelo tozolamusa bakongolais makanisi toye na élément na mpona kolakisa bango ke justement soki bino bakongolais bozosala erreur mindele bayebi bino malamu et mindele baza na prophétie wana parce que bango bato bakangaki mfumu kimbangu bango bato bayebi ke tala mayalo baki eza boye et bayebi ke président Kabila aza 4e président yango justement tango akoti babandi koambrouiller congolais que voilà aza mwana muzete et tala kutu babandi ko bloquer siko ba congolais faut pas comprendre que sali na biso to kotaki na bowumbu na période ya Nzinganko tokobima na bowumbu na période ya 4e président ba signe nde yango siko tozo vivre ya prophétie wana aza jeune aza calme et na tango na ye akozwa mbongo ya ebele soki tomituni akozwa mbongo yango wapi signe akozwa mbongo mindele fo ba dédommager biso mbongo nano azwi yango te siko preuve ke ya solo mindele bakofuta biso mbongo na 2007 mindele baye na temple ya centenaire bayokosenga pardon kuna bandimi ke voilà bakosa biso baboma biso badivisa biso bapia bomengo na biso na balolenge nyonso do basali biso bamabe ya motindo na motindo est-ce que bakoki koya kosenga pardon ezanga dédommagement est-ce que sika bakendeki na centenaire wana eza sika approprié mpona kosalela makambo wana obanda mpe basenga bolimbiso nti lelo ozomela mbongo parce que ndenge basalaki yango na nyamu baye bavandaki na conférence de Berlin mpo bakabola mabele ya bayindo ezalaki bato wana te ezali badirigeant européen yango bomoni na période ya président Kabila oui na période ya président Kabila tokomi mikanda tokomeli pape tokomeli badirigeant européen mpona problème ya Afrique na Europe bango balobaki ezali réconciliation Europe-Afrique est-ce que ndenge bakendeki na centenaire wana bato nyonso bazalaki censé ya kondima soit pardon yango to ya konégocier na bango bazalaki te na place wana nde basali mascarade kaka na période ya président Kabila wana nanu mbongo ya dédommagement wana ya 100 ans wana mindele nanu bapesi yango te nanu tovandeli yango te yango tozobenga bakongolais
oyo mboka ya bilaka ope bango bamindele bayaki kosengela pardon tovanda esika moko mpo tozwa nanu mbongo wana kaka na periode ya président Kabila montant ezali ya facture mama na ngai ata yo ndenge oza wana okosenga dédommagement ezalaka oyo olingi te yo leba kolakisa ndenge babebiselaki bomoi na tozobanga mpona kokabola yango ozala nyamunyamo nalobi mbongo soki eleki ebele ekobangisa su bato te parce que moto na moto azoyebaka kozwa part na ye akowelelo. Alors avant tozongela sujet na biso tobanda olobi ya makambo ya bakufa bamort les morts ne sont pas morts. Alors est-ce que ça a une mesure de contrainte oyo ekosala que baza obligé ya kofuta mbongo wana? Ah oui, ya yambo nano ebandi ngana yo na baye bazolanda biso tolamuka to comprendre que oui période ezali période ya biso kozwa mbongo na biso pa bamindele lokola bango balibike bakabola ka biso to kangana to sangana lelo ba intellectuel nyonso oyo abika za intellectuel accord oyo ya 1960 ezoloba ke Congo est un pays souverain. Belgique a signé andimi conjointement na gouvernement congolais il y a 1960 que kobanda lelo 30 juin 1960 Congo a accédé à l'indépendance na ye. Tout à fait. OK, Belgique a koki koya ko sala lisusu nini na Congo oyoyo ce qui ezali pour la collaboration te biso na bango. Mais si Belgique a imposé biso, c'est comme tozana na conférence de Berlin, c'est comme tozana na période coloniale. Alors que si bango ba signé. Alors il faut to tambola pe na maturité parce que moi na ko imposer likamuna mwana ou bien na muto aza naïf aza maele te mais quand on a ça il faut qu'on négocie faut solo la ko kumba et puis oye ba tozali sous mwana te il faut solo la comme mukolo. Mais justement yango tozo document oyo fele on tous ensemble pour te réclamer mbongo parce que Belgique bientôt tozo sepela 58 ans siko boyoka ke non Belgique azu sous bana moko awawa akena bango kune pa na ye alinga bana kofuta bango bambongo po bayaka ko tia désordre na mabela bakoko na bango alors siko likambo il faut la fortement médiatiser de façon que ba congolais bazwa conscience bayeba ke ezali na période ya président Kabila on desengeli tozwa bambongo to banda kotonga mboka na biso jeunesse na biso ezala jeunesse moko ezozwa makoki ebele ba maîtriser mbongo kaka na période ya président Kabila yango na bomoni mbamba o tozotia na itumba oyoyo parce que ceux qui to loupé occasion oyoyo risque sikoyo toya kokota na mobulu ya plus de 300 ans to rater makambo. OK, alors eloko memi biso na sujet oyo ezalaki que tozako lo bato bakufa te tolobi bakoko na biso banzoto ekufaki effectivement mais molimo ezali et olobi c'est pour ça que il faut to invoquer bango c'est quoi ça la téléspectateur moko a posé question maman bibi ezali nini. Ah oui mutatuni tolobanga soki mutakufi azongaka te ebongo ba o babimelaka biso na molimo te mais na nzoto boyoki mutu tela kufa mais abimeli ngai ezaka baza nini ezali omoni molimo akoki kolata nzete akolata nyama akokolata pe mutu. Donc molimo akoki ko utiliser sensibilité na ya commission visible alati yo sikoyo afungole miso etenya molimo omoni ye bomona non omoni neti papa nkusu ye nzoke za papa nkusu te non omoni ye parce que yenta se manifester bon ale simanango kola se manifester ki simanango abungi na ye abomi miso na ye ya komona ye c'est ça donc ce qui te va insister na point wana parce que moni mundela yinisi biso mokili na biso na bakoko na biso lelo ndenge ya mutuna botuni siko to sala nini tango to la musi ba to conscience il faut to benga bakoko mindele banyokola parce que bango na nzoto musuni bakufa mais na molimo bazali bango siko batu bazaya ko telema pona ko réclamer indépendance na biso auprès ya bamindele pe komitango na biso bayindo poto koka ko dondwa yango na siko to ko sala recours na bakoko na biso mindele bazokosa biso bazaba esprit de mort mais bango o bango babele la kepa na bango bazaba kofi. Bon question moko na ngina tuna bakoko effectivement bayeba ki ebele bazaki na ba connaissance ebele
mayele tout ça mayele ezaki na bikekote na bon en fait na esprit bazala ki nango parce que ndenge lobby esprit ekufara te nzanzo tonde mutu kufa mais bakoko wana mayele wana bazaki nango eutaki wapi est-ce que biso pona toza na ba connaissance potoza na mayele il faut to kende nécessairement et pas na bango ou bien to luka esika nini bango bazwaki mayele wana par quel moyen comme ça bisope tozala na maele ndenge bango bazaki na maele matondo mingi mama na ngai pe bandeko balandi bango bazwaka maele pa nzambe nzambe ya bakoko na biso tata mokedi asalaki à travers bango lolenge wana pona pesa ndimbola soki tata azana bana na ye soki tata akufi mono ya liboso soki ye muta komisi ko mokonzi ya libota automatiquement ngaka tata na ye po molimo ya tata yango nde ezalaki na makoki ya kobokola libota œuvre o tata azalaki na yango continuité nango yango nezo continuer na mwana ndenge wana soki bozosala journalisme bino oyo alingi continuer journalisme oyo alingi kosala mosala journalisme il faut se référer na basalaki yango liboso parce que bango mutu bayambaki likabo wana epa tata mokili soki lelo tolingi tokela mituka il faut tozonga na bakoko na biso balambaka mabende yango wana ezosenga na mutu nano yambo faut respecter kombo no babotela yo parce que prénom aye koboma kozala na yo yango nomoni mindele babatize biso na bakombo na bango mais bango bazwi ya biso te parce que bayebi ke kombo na bango tango bapesi yo yango akomisi esclave na ye yo komi na difficulté ya kokota na boyokani na mokili ya molimo na bino po apesa yo boyebi bokomona ndakisa spirituel eza losambo eza ndakisa bapesi exercice moko soki olembani yango tango pemaka makanisi no ebandi kosala ebandi osala ti suka nango ke kozwa réponse te oye nango lolenge moko mpe na invention ezali kaka tango posa ya bato ezali ndakisa moto ya liboso asalaki bwato akomaki na difficulté ya kokatisa ebale mais ntango avandi pembeni ebale aza koobserve libata azodinda te nini ezosalaka libata adinda te nini ezosalaka libata tambola na kati ya mai epe aniatina eloko te aetidi amoni makolo ya libata ndenge ezalaki epuis amoni nzete ezodinda te na mai nde azwi siko morceau ya nzete apesi yango forme ya libata ozomona atia yango na mai ekodinda te siko po ekende autilize lokolo ya libata na nkai azosala mouvement oyo likolo libata esalaka bwato ebandi kokende invention ya bwato yango eboti bamasuwa lelo ozomona sikoyo soki bino bolingi bosala mpe lokola bango il faut bose référé na bakoko na bino balambaki mabende alors il faut tokota na accès na mabele na biso totika nde motema mabe avant tozela te motema mabe eloko ebendaka yango eza bobola eza bobola eloko mosusu te abondance ebotaka motema malamu po tokóma na abondance il faut tozonga na bokoko na biso na bandimbola nyonso tozopesa soki toye lelo tour ya président de la république toappuye ye abunda etumba alonga ya kobotela kozongela mabele na biso na dokima oyo ndenge nazoloba soki tozongeli mabele tozongeli bakombo na biso tozongeli bizaleli na biso tozongeli kose référé na bakoko na biso ata mutu avandi kuna lobika kolakisa biso mayele te biso tokoyebisa ye yoku tozwaki yango epai na biso tokozwa bano ya akadémie onga na bengaka de mauvais arts bino bolobaka de beaux arts tozwi bango totie wana tozwi bana ista totie wana tolobi sikoyo tolingi tosala nano bamoteur ya motuka tolingi tomécaniser agriculture tolingi tosala eloko boye donc il faut bato bazala na accès na baminere et puis il faut bobatelaka bana parce que mwana na mwana ndenge aza bongo aza esprit oyo akoya kolata nzoto au besoin ntango biso na mokili tozolela nzambe pasi eloko boye pasi napesa ndakisa cordonnier bato bayebi te ke cordonnier aza mosala ya nzambe me bato ntango baza koniata basende bazozoka cordonnier omona sapato na ye eza malamu te me kote bino bokei eza kote ya pasi ya cordonnier tozoya nanu na ye moko cordonnier azali nini azali réponse ya nzambe bato baleli bazoniata basende bazobeta mabaku bazotambola makolo ngulu
elie pa nzambe nzambe bapota eleki tokende boto zonga boye nzambe asali kazu molimo wana ya botami mwana mutu bapesi mayele ya kosala sapatu mpona bino il faut comprendre que bano tobotaka baza ba n'importe quel bana te donc bana bazali esprit oyo euti na mokili ya molimo baye na nzoto ya mosuni mpo basala misala oyo ekoki oyo bapasi toza nango nde bongo moni mindele bapiége bana yango. Mundele oyo benga mundele aza nani azalaka wapi nani aza mundele Occident loposo pembe parce que kombo ne uti na modèle à suivre amichaka modèle biso to landa ye na sima yenda kosaka biso asaka na biso na mundele wana na landi dernièrement émission moko à débat ba chercheur et tout moko azoloba que bolinga ba recherche ezolakisa biso que mutu nyonso au départ azaka mwindu et ça au fil des ans évolution des komisa mutu mususu akomi na poso boye mususu akomi na poso boye mususu akomi selon esika kenda kovanda na ndenge a évoluer et tout ça mais au départ mutu nyonso aza mutu mwindu asalama mwindu tango yoka tozokende kaka esalaki bien osembela kiti oza mutu mungu oza mutu ba o bazaki pebe na o alobaki ngo aza mundele ba ndinga na ba boyaki ba bi jamais to ko ndima te ke biso tozaki mwindu tout ça justement ba ndima te parce que balingi te bino bayindo bozwa pori kasi yo kaka mama na ngai po ni nzamba linga ki oyokango nzamba linga ki oyokango poko banda mokolo yoki yango yo mokolula nano kiboyindo na yo o banda ko salela kiboyindo tina nzamba linga ki oyokango. Alors na période tokomi bokomona bouleversement na ba connaissance nyonso bayaki kopesa biso papa boy bible bakosala bible ya sika papa akondima pédophilie parce que occident komi na suka problème ezali boye tant on a lobi awake baza ko embrouiller bilenge oyo bazoya kobotama fallait botuna penga baza ko embrouiller biso nani omoni ba film pornographique zela bomoni ba film pornographique bomoni makambo ya ba masanga makambo ya ba chanson amoureuse makambo ya losambo prier sans cesse makambo ya ba paris foot ba église na ba balabala tout ça avenu moko 10 églises ça pona ko distraire jeunesse na biso boko ka komiye bate mission ni boye na yango pe période nini tozali bana poto bozwa précaution ya kozonga kana Afrique libela to ya totonga Afrique na biso parce que Europe linga te soki bakofuta banyongo na biso bakobeta mande bazolinga bino bozala ba bouclier kuna voilà biso te batutoko beta mais mokili tata mokeli nde akobeta alors eloko tosengeli koyeba pe kosala neleko pour tosukisa ba précaution à prendre pour un avenir radieux tosukisa décision tozonga na mabele na biso tosenga tozonga bakonzi mabele na biso tobunde tumba wana tozwa destiné na biso na maboko to considérer ba valeur na biso alors na période ezali période ya réconciliation d'accord kozwa mandoki te na libanda oya koboma ndeko no moyindo loba te no biso tozosala plan tokende ko déstabiliser Congo oyo ya bilaka mundele a utilisé ba ancien combattant na biso bakende babundela ye bitumba ti mbongo wana ke kotonga Belgique aboyi kotonga nango Congo yonde kofuta mamalamu te yango wana tobengi bino bandeko tozana conférence o toza ko organiser to tena no date te po date to chaki to bongolaki mais tobengi bino banso opposition majorité société civile misala nyonso tosalaka chef coutumier nani na nani biso nyonso toyeba ete touta na esclavagisme toye na colonisation lelo tozovivre néocolonialisme alors période tozali ezali période ya lobiko na biso lokola eza période ya lobiko na biso toyoka susu distraction ya bato te tosimbana po tolobake mindele bino boza na mbongo na biso mpo bonyokoli biso totuna bino nani apesaka bino autorisation mpo bozwa biso baesclave nani apesaka bino autorisation mpo boya kokolonize biso nani apesaki bino ndingisa mpo bozwa mabele na biso ekoma ya bino nani apesaki bino ndingisa bopimela biso mabele na biso lelo oyo nani apesi bino ndingisa bobomaka baeveye nyonso ok donc baquestion nyonso wana ozala débattu développé na conférence wana
ça prochainement date tango kozala précisé. Ok. Merci. En tout cas, naebi mama moko alingi mboka na mingi. Ayembi pona mboka na ayembi na munoko oyo ya bakoko na na chiluba, ayembi yango mingi a valoriser musique na mutu ashi. Makasi penza mama wana kone chala mwana. A fêté 40 ans na à carrière musicale. Voilà, donc nous profitons d'ailleurs de l'occasion pour souhaiter un bon anniversaire à Tchalamwana Elisabeth, dans toute l'équipe de notre Congo. Voilà pour ses 40 ans de carrière. Et effectivement. Ouais. Alors, c'est à travers la chanson Maquillage que nous allons honorer cette grande dame qui a fait et qui continue de faire la fierté de la musique congolaise.